révélation eza boye oy nkolo alakisi biso mm. namoni tourbio makasi mopepe ya makasi mai mopepe wana makasi eza na bezoin ebenda na deko te mm. na 2023 mm. ekobenda bapersonne oyo baza positive na ba personeoyo baza négative pourkoi mopepe wana namoni motu moko a munene na, eh, na politike mm. akufi motu moko ya munene akufi na politike penamoni lisusu misicie moko baicone aza icone akufi na 2023 donc 2023 eza na mopepoo ezoya ekosoustrare batooto oti okangola papa akoti loje na kati ya loje wana ekómi osala nini akomi koinitie mwasi na ye mwasi aboyi masi aboyi akómi oluka boma mwasi tosambeli tosambeli tii mama oyya kobima na kati ya libala wana akimi ya kokima asundoli bozwi asundoli nyonso me eloko kokamwa na bana nyonso oyo papa abota eza na mwana moko ya, ya mwasi ya aza avant dernier ma papa alingaka ye mingi papa apesaka ye moko koleka bana nyonso akabelaka ye ba 2000d aposhi avoyajaka na ye atineme mwana oyo soki mobale ye fo abenga na mobali soki mobali ayef be mobala akosoma biloko nyonso parceke toke na spiritualité bapor na loje na ye akomisa mwana na ye mwasi na ye mpe apesi ye confiance mwana oy ayesaake biso mutu papa sombi lupango papa smt mana ka, kaa nde mtu ayisaya bandeko naye belemloko esengeli ocomprendre la spiritualité etalak teke bato oyo babota ngai tongai nde nabota motu oyo mpe namonaki baserce ezobima na, na ba mai baserce wana ezokota namoni yango na bapayi ebele namoniay ba, ba na drapea ebele e namoni na bamai baserke ezobima mwasi oy oza na zemi oza na mwana de 0 âge tiina 1 a 15 a fo tosambela mpo na ye parce que namoni baserce ya mabe ezobima puissance ya demoi leviantar tempete wana ekobeta partout na monde mpe kolibere basercet po emela bato mpo bidet oho diable alingi avote na 2022 23 transitio oy toza na yango baza na mposa makila ya bato yango na nzambe azal na bizi tourbio ekozwa bato na ba boulevard ekozwa bato na barompe ekozwa bato vm na autoroute mwa mopepɛ moo ebetisi yo bienemavabima fo kosambela parceke monde a tenebre eza koreklame batoami epai ya papa mpe mama babalani baboti ngai mama na nga mpe bazalaki na papa na ye ná mama na ye basalini baboti ye baboti ye d touti na bamariage oyo bapara na biso basanganaki me na kati ya bamariage wana ya des choses négative oyo biso bana toza bainoca toyebi makambo te me toza kosibi bakozi pourkuoi sursi moko bimeli eza mabe sursi moko bimeli papana aza ndoki mama na aza ndoki oyo babimisi yo tango babotiyo babie tokobomaye te m tokosalela ye parceke bato mosu balobaka ndenin motu aboti yoafl aboma yo pok abotiyo i espiiaié akoboma ndenge nini ezosengake mission eza nini nasalela ye kakaanniozta pacee ntango tozobotama papa jérmi omonamanam azaaki me zaki ndoiado nbandi

to mpe mobali alingaki alia mwasi apropose makambo ne mwasi aboyi to mobalimwasi alingaka eh, apropose eh, mobali mobali aboyi yango omonake confusion bomonaka papa na mama baswanaka papa na mama bayokanaka tepe bino bana bomonake vi na bino eza malere parceke na kati ya bato oy baboti bino moko azal na kati ya okitisme moko aza soxie Voilà, merci à tous et à toutes, uh, chers amis téléspectateurs. Euh, Meilleurs vœux, bon 2023. Joël, Noël également à tous et à toutes. Uh, nous sommes à Kinshasa, la capitale de l'RDC, comme vous l'avez remarqué. tous est quelque part dans la de Kinshasa. Et si vous avez la grande foire, place Bozaro Sakana. c'est et donc, Théoutana, euh, l'homme de Dieu Awa, tout ça les missionnaires. Je crois que vous ne serez pas déçus. Euh, l'homme de Dieu, bonjour. Bonjour, Papa Jérémy. Shalom, Naban Nzambe Nyon, Soba Mervé, Féti aussi sanena kimia Boulam, Nzambe, et na bino. Nous recevons pour vous le prophète Amiral qui revient pour la seconde fois dans notre chaîne. Alors papa Boni Santé d'abord. Oui, tout ça bien Angola Nzambe, Nzamba Zobat et labiso Biso, tous n'a pas prié il y a 30 jours. oyo tozosisa ngo le 31 décembre eh? toza penda charge toza consentre toza ferme oaa tobimi boye tosala émissio mpe nazozongampoa na konntoza ntong na midi okwa na bana nzambe oyo tozosambelabango alo toprie sen na pamboli ntams oyo émissio epambolama bana nzambe oyo bazolanda biso molimo santu aconvecre bango aloba koleka ngai nayebi koloba te mai yo tia maloba kati na ngai enfine moko na moko azwa part na ye Peu manko na moko azo gende de cause peyeba koiba pourquoi boi pourquoi boi pa kango lama na pamboli tango na komba jésus amen amen voilà prophète amiral le messager monde dans ces bota la biso tous en fin de l'année besoin à trente jours de prière c'est une très bonne chose tout ça sera pour combattre l'ennemi oui oui tous les baba détenez bala lumière Il y a des en aban nzambebele ma bota molili abota mana molili azoko na molili o nde bato azwaka na pete ye azwaka na mpasi ndenge bato mosu azalaka bandi likambo esimbi mai ye esimbaka te e kaka kolela aa nabeaiaa nsimanay okesalamabongo pacee bato oyo bazozwa baza na makolo mibale miso mibale m pouk kaka mpan na yo olelaka a de ocede tnre oyo eza kobloke bavi ya bato bapwissance ya tnebre oyo evandeli badestine ya bato basuksi na yango eza bafami na biso basuksi na yango eza mabala oyo tokota basi oyo tobala to mobala oyo abala biso esika tosala baproposa biso makambo asala biso baserimoni toleka esika moko boye ofandana motu moko boye olia na motu moko boye to motu moko akabel likambo eloko eh, eyiba eh, eh, étwale mpe bavia bato ezobea ebeli eh, eh, yangoa tozloba ditenebre la limière diemamiokar nabimisa bana nzambe na tenebre nakoetia bongo na limière ieadi 203 eza année de la limière limire wana eza siloga te me les enfant dedie bakobika yango na nzela ya prohete ya miwa parce message wana se dieu kimadone ezosenga bananzambe baleka na ba, ba orientatio baleka na bapriere báyoka a son bon sens en fait qui Alors, 2023, c'est y des années à lumière, mais beaucoup d'autres prophètes ont dit qu'il y a calvaire, année souffrance, une douleur, plus que même année à Covid-19, 2020-2021. Il y aura des morts surprises, il y aura des morts précoces et tout. Il y a lumière, papa. de mon côté. Vous savez, ledieu de la bible aza nzambe oyo alingaka bana na ye mingi pe importe makambo ezali ma bolamu ya nzambe ezali omoni na ntango ya délige nzambe alingi boma mokili ayebisi noé salabark bwaka mbela oyo akondima oyo akoyoka kokota kosalani akokufa te naboyi bamessage wana te eza bainsidi léternel ma ngai na part na ngai mm. lokola prophète amiral oyo nzambe apesi bato ya commandeme Nous avons dépeuplé le monde de la ténèbre pour peupler le royaume de Dieu. Nous avons dépeuplé le monde de la ténèbre pour appeler la lumière. La personne qui va me suivre, la personne que je vais prier pour lui, a coulé la en 2023. Amen. A coulé la tête, a coulé la tête, la Le diable est là en train de sillonner. Le diable est là en train de faire des choses mais moi en tant que messager du Seigneur le prophète de Dieu dans on a posa bana nanza ne bazosi ça neyo ba 2023 bakota 2024 ba kende yo za ma célibataire au bala au botomona ba koko o évolue c'est ça mission nga na ye nango po bana nanza ba sepela parce que nazana bato à koma nanza verge nanza nanza besoin na beni mon nanzambe pe na recadrer et orienter pe bato commandement et coach à nanza na ka cha kimia alors pourquoi parlez-vous des liens bas familles? Est-ce que bas famille, vous ne savez pas soutenir ma voix là? Mon toit à balai, est-ce que les beaux ténego réclament les sous? -sies? Oui, il y a des sorcelleries dans la famille. Nous allons parler sur les sorcelleries dans les mariages. Pourquoi mariage? Netingai Timoteu coeur te prophète amiral na beaux t'amener papa et mama, hmm. aussi, alors alors que papa, maman. Bas balani bas beaux tingai. Maman angape bas zaki na papa na e na maman na e baseni bas beaux tuer bas bas beaux tuer. Donc aujourd'hui na bas mariage ou bas parents na biso bas sanguenaki. mna kati ya bamariage wana eya des choses négative oyo biso bana toza bainoc toyebi makambo te me toza kosibi bakozi pourkoi sursi moko bimeli eza mabe sursi moko bimeli papano aza ndoki mama n aza ndoki oyo babimisi yo ntango baboti yo babiki tokobomaye teme tokosalela ye parceke bato mosu balobaka ndenin mtu aboti yo afalaaboma yo porkabotiyo i eespirialié akoboma ndenge nini ezosengake misioni eza nini nasalela ye kaka misioni eza nini naniokola ye kaka mai naboma ye te parcee eza na bato mosusu ndoki mpe abotaka nganga mpe abotaka mai onséence ya mot abotapaya nganga onséence ya moo bopndoki e ayekozala na kati ya avire bali te me bakobloke ye parceke ndoki selespiriualié négative yango somonake eza na paster moko toti obunda bitumba na ye e paster mama azalaki

bazolinga balim nzambe alobi tosala service tolongolaliwana nawee e na mamaay ya de hose oyo soki nzambe atalisi tokoloba te bapara na biso baza bandoki tokoloba te baza mabemai spirialité ekipaka t mwaa kolia papa apaoi ma anona la sorcedale mariae jevai lir inverse okotanga yango na des rois chapitre 6 verset des chapitre 6 où vous avez vécé, 24 verset vexé 30 pourquoi la sorcellerie dans les mariages et toujours va 26 comme le roi passait si la miraille une femme qui a roi sauve-moi au oh roi mon seigneur il répond si l'éternel te sauve avec quoi te sauverais-je avec le prédit des prédis de pressoir, et le roi de Kati, elle répondit Cette femme-là m'a dit, donne-moi ton fils, nous le mangerons aujourd'hui, et demain nous mangerons mon fils. Nous l'avons fait cuire, mon fils, nous l'avons mangé, et le jour suivant, je lui ai dit Donne ton fils, et nous le mangerons. Mais cette femme-là a caché son fils. C'est ça, là, la dépit des spirituels dans les mariages. Les parents village, village, cérémonie.

to pe mobali alingaki alia mwasi apropose makambo ne mwasi aboyi to mobalimwasi alingak aropose mobali e, mobali aboyi yango omonake onfusio bomonaa papanamama baswanaka apaamama bayokanakabino bana bomonake i na, na bino eza malere parcee na kati ya batoy baboti binomoko aza na kati a otsme moko aza soxier moko akota loge ekosalake apropose mninga eoeoonaeai bau oyo oh, bato ebele bazoyeba te eh, omona mutumosus na bomwana na ye bapopoza azala reine ya koutimi mosus balobaki akozala chef kutimierprince eh? mai akimikimongo to avoyage to aboyi yango esprit wana spiritueleme ekoreclame ye o akokoma na bamaladi akokoma na makambo moko bye parceke abimi na esika oyo kindoki ezali yango nabielemo ozolanda ngai zambe aza na bezoin okangolama okelama polelat

ogangelaka mibali yo mwana mwasi obetaka mibali parce e oza mvute eloko mosus omona oza mwana mwasi mai oyibaka soki oyibaka parcee oza posessio na esprit moko boye bazosalela parcee oza na sel onsciet o inonscient parcee abiloko ana ekosalake moe omata eza te yango omonake mobali akozala na mbongo ebele ma ntango abali kaka mwasi akiti mosala ekufi makambo eza koévoluer te

nzambe aza na bezwa fungola yo na dewa 4 19 22 bible ezoloba nini bafils ya profète bayea profete babi séjur ya mboka eza bie ndenge ozomona mai mai eza bololo mabele eza stérile ya dejoko omonibo aza élega aza kitoko aza na tai moni osepeli ma kati na ye kindokitia bololo kindokitia molili kindokitia freinage bato ebele baza blacebololoaaai yango na bafils ya profète na der na de, de bakomprendeke okotikana nat bao azolula mboka na biso bato azosepenambokasom soki bakoti na kati mai bololo mabele ezobota te e em bololo eza na vinayo znayotanga baklase olbololoozanakatinayo nazanaga moobalango ndnaloaoyeza na papa moko atangi apapa eh, atangi na sera mobutu

kaka papa moko akendaki na zamba kosala bilanga amoni kombo na ye ooyo oyandeo ay andeobaoa a sprialié ea mabe bakozwa elamba na yo bakozwa mbongo a yo eabe batindeli yango ba, na kishasa yango bazmonaki asimbi azotme emonai peaese ndenge lokoni emonani kolo azopes mosala parceke bakangela yo a partir ya breve oyo ceta la socelérie koza makambo wana euti a na fami na ye koza makambo wana euti y eza na bato ya fami na ye balingi te motu oyo azala malamu yango wna nzambe atini ngana yebisa e yo ke ekomi ntango akangola yo ekomi ntango obima na kati ya source nyonso négative bafils ya profète na dérwad oyo babi toki yebisa profète élisé elisée asengi bango sani ya sika na mongoaki na susi bileme suse na yo nde eza koze ya malɛre na yo obima epai ya nani nanabota yo papa na yo atambola ndenge nini mama na yo atambola ndenge nini

batambola bie te bapara ba na yo basala makambo ya bie te naza na fammo oti okangola papa aktilo nakati yalo wana eómiosala eh, nini eh, eh, akómikoiniie mwasi na ye masi aboioóilboma asi tosambeli tosambeli eh, tii mama a kobima na kati ya libala wana akimiakoima asundoli bozwi asundoliyonso ai eloko eh, kokamwa na bana nyonsooy papa bota eza eh, na mwna moko ya, ya, ya mwasi aaza a denr

La spiritualité est à la tête que, si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Ce qui est un peu de temps, il y a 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 un peu de Bible est dans l'Écriture chapitre 8, verset 9, na partie B. L'homme est dominé par l'homme pour le rendre malheureux. L'homme est dominé par l'homme pour le rendre malheureux. Il a cause peu de temps, il y a de temps. ozanga kozwa na yo ozosala nyonso oza ko évoluer te makambo ni eza bloke diema anvoye mpo na bimiso na kati ya makambo wana soki eza na bato oyo bazokombatre yo okoleka na purificatio oyo babwakela mouvais sort yo babloka yo biedemo baza na nzoto na yo oza na marie de nuit olɔtana na butu oliaka Au lotana buto za na katia samba, au lotana buto ke za na sikamoko ya kala yo voyagea, obima mezo lota bisika ya kala. Eza ba ba puissance wana fotopikolo ngone vune fungwa ma. Parce que makambo na soketika na vina yo moi évolué zate, moi kele zate parce que la sorcellerie eza na ba diversité. Eza na ba étape, eza na makamuno yango. Me na kangola yo, nzamba tininga yo, nzamba tininga vune fungwa ma. Alors prophète amiral, ça c'est très bien détaillé.

koma mwasi oyo abotaka ata kozwa bana arceke osala yango na formule mai mungwa oyaka nadlive to nde no eza sela orientatio mai mungwa eza baisage upa ya sa yangoto yango jésus christe e seigner nkomba yesu eza likoló ya bakombo nyonso parrapore nde yesu akoloba na ngai arcekeata bui mposalampeb nonzambe biloko wana biso zosimba yango te biso zosambelaka sokola alobi tosambela mpo na mai parce que eh, na apokai capitadonne le pouvoir de changer leex a san jepe prier pour sa motameli eke na yango la spiritualité négative ba biloko ana bapratike na mosusu onepala toza na yango tekosalelaa ba nzambala pembe nzambala pembe kolata yango lokola nini kosalela yango ba service non eza lamba me naza bitie n yango te eza en intéret moko te ma ezalambakolata yango m moi esussa omoni biso touti na bakdc tobimi lelo toza na baéglise des rvei oyo baliberanga na kdc toza na mwa baconsigne bafondeme toza te boy tobiana mopepe te aazafui kdc nalekaleiaaaaaecee ti tobimi lelo nazoambaonaté na ngai parcee mnière prophétique na kdc babetayango mwa cara eh, ti papa na ga nzabe aakina motmaiber nai nde na bandayomiat naza na 4 églie a na kishasa mibalei na province mpe baselule mosusu na bamboka mpaya oyo tokambaka na mosikaza na, na, na pouvoir ya dlivrance na ioa naza na batooyo aonayesokekolapesanga pouvir ya ae modi naza na 4e modi modi ya mai modi ya zamba modi ya mipepe na mondi ya moto ya oh. mabele parceke nayebisa yo ke ntango tokendaka na bomwana ntano hmm. baparan nanga bakufi mama akufi papa akufi

pe aesprit dezo ekombataka ye omoni ntano bamai oyo ebomi batu mm, baindonatio ba naesi bato eza bahef coutumier moto basali yango eza ba shef coutimier baza na bazo basimbisa présida tushe bazoluka mye akolia bazlukamy balia ba parce ozomonaki bato oy bakufi bashef coutumier ana so baza na fin de lannée so baza na so bazo bapesa bato soki bato bazwa te baza te bazwaaka na mboka bapouvoir hmm. na bango ekendmais domaine oyo ozali ya délivrance na guérizon eza badomaine ya bawalesa badomaine ya bamotombo yo sikoyo oza na trogène bato bakokamwa bilokoo bawalesa basalaka kobikola bato bana bakindoki banganga kisi batika bikikokuna sbosalak yango papa jérémi ngai nakomi paster na 002006 nazana première électio naomi aster na 2006, hmm. 2006. Na za... na

bangonde bakotisi baavnture na minisère baktisi makiona seesi boza ba so, eh, na conli de ratonte bino na ba abana wana bakopambwama te bakopamwmate soki omoni mosala ya nzambe papa aboti yo ozzwa mkaaoetalango na libandaese papa yaboti bisoyanzoto ongaabanomaanayboaapapa nayopo

à tous nos partenaires, c'est Ma Si, femme légitime, agence Si Force Si, Forza Italia. Na Bundes, je vois Nadine Maïfou à na Bruxelles. Yalou Zomba là de Madrid, les célèbres Dien Zundou na Washington. Euh, également, le vieux Bobo Batombo et maman Lamy Bekantoy niveau à Londres. Et Narbosa na jamais maman Sarah Lina aux États-Unis. Le célèbre Dienzou de Washington, maître Siza Soukama, puissance ami Kili, est, Bino Arabiso, décrit ses condes, un bon tonton à Paris, meilleurs vœux, Bonana 2023, restons ensemble pour de vrai. Alors, le numéro de l'homme de Dieu a affiché au bas de vos écrans, cette fois-ci, on le met clairement, prophète amiral numéro Zawana, sur le nom pour la prière, orientation, question, suggestion, il est présent isi ya kinshasa l'homme mpe vou répondre etce qe oza na barévélation ozwi mpo na ntemps oyo oi ya des révélation napesa pe limero na monɔkɔ mpo bato mosu mpe baaamo na bakomianame azoluka 243 81 375751 243 81 3757 1 nabandeli 243 81 mm. 375751 mm. e limero yang wana toza dis toza na mapriere ya 30 jou ilfau benga biso revelatio eza boye oy kolo alakisi biso mm. namoni rbio makasi mopepe ya makasi ai mopepe wana makasi eza na beswin ebenda na deko te mm. na 2023 mm. ekobenda bapersonne oyo baza positive nabe baza no ba négative pourkoi mopepe wana namoni eh, moto moko yamunene na politike mm. akufi motu moko amunene akufi na politike mpe namoni lisusu misicie moko baione ba, aza icone akufi na 2023 donc e, 2023 e, eza na mopepɛ oyo ezoya ekosoustrɛire bato mpe namonaki baserke ezobima na ba ezo mai baserce wana ezokɔta namoni yango na bapeyi ebele namonaki ba drapa ebele ambmrs oyo oza nazmi oza na mwana de 0e âge tiina 1a 15a selmoy cnamobasrc e ymab pwissance ya demoi leviantar tempintuanaekobeta partout na monde mpe kolibere baserc epo emela bato mpo bidje oyo oh, dia balingi avote na 202223 transitiooyo toza na yango baza na mposa makila ya bato yango na nzambe aza na bezwa tourbio ekozwa bato na baboulevard ekozwa bato na barom ekozwa batvm na aautoroute mwa mpɛpɛ moio ebetisi yo bienevaobima fo kosambela parceke mode a ténèbre eza koréklame bato benga biso tokosambela limero na biso eza pl243 81 37 5751 toza na 30 jou ya priere obengi tokosambela na yo mpe kolo kozanga te kopambola yo Voilà, merci à tout le monde, ça n'est pratiquement fini. Nous sommes là, Équilibre Télévision. Votre chaîne, en tout cas, abonnez-vous, partagez l'émission. Il n'y a Pingolo de la Louvière. Il n'y a Pingolo de la Louvière. Nous sommes de cœur avec vous. En tout cas, merci à toutes les grandes dames, à toutes euh, les personnes qui nous soutiennent de près tout comme de loin. lumba États-Unis, mon frère, en tout cas, soyez bénis. On vous aime beaucoup Emenda en Canada nyoso ba kangola à travers équilibre télévision songez également à nous papa aimé Samba à niveau ya Canada on vous aime beaucoup abonnez-vous partagez l'émission commentez positivement bye bye et au prochain numéro merci l'homme de Dieu merci papa